moto zwaneni. Bonjour, Bandero Balandignon sur Lola Masolo TV avec le petit du foyer congolais qui aime les serviteurs qui s'ensemble de mon aussi comme le moment et l'émission. Donc, on va bien ensemble, dès les serviteurs à Masolo pour Tarani pour la Kanaka. Et donc, à tout ça, à Katia Kinshasa, donc, on dit déjà ma taille, et puis la biso la qui, comme elle dit, on pour ça, la Pino, donc, nous découvrir l'invité spécial, donc, invité, on a. Donc, nous, on a tout ça ensemble avec donc ça m'a recevoir il y a quatre mabélé donc mabélé en ya kini quoi voilà donc on a invité on a plus solo la tête de ma solo mais nous a trouvé pour moi voilà c'est ça donc awa tout dans la quatre gare centrale de Kinshasa donc on va Kinshasa au moins on gare centrale paysage nous bon on a raqué le mois qui déjà matadi de Bigala ouais donc ça les autres ça les malo la Masolo TV donc c'est vraiment impeccable voilà donc tout ça wana tout qui est tout monde invité spécial na biso Baba Ngomba na Ngomba et tout en raté mais voilà donc Masolo abonnez-vous massivement sur la Masolo TV votre chaîne de confiance où épée Sarabino Masolo toujours et lundi donc Lola Masolo TV chaîne ah voilà yoka abonnez-vous massivement sur Lola Masolo TV le précurseur du foyer congolais qui s'ensemble de Zawana avec Lola Masolo Zobeta donc abonnez massivement sur Lola Masolo TV voilà donc tout qui est tout invité à une émission spéciale au Toyambi c'est à Kinshasa à 4 espaces à gare centrale vous avez le même moral voilà c'est toujours Roland Diatusila la comparde de la chaîne Lola Masolo TV sur YouTube alors abonnez-vous massivement pour être connecté Lola Masolo TV tous abonnés la chaîne ya Lola Masolo TV chaîne ya Somoko chaîne ya YouTube voilà Bandero Balandignon sur Lola Masolo TV bino mo bomoni ça précisément wana na mama na kati gare centrale na Kinshasa makamno so d'ailleurs qui déjà de retour dans Kinshasa maintenant na République démocratique du Congo tout ça wana mama imo kaza awa azana makambo yelaki toyoka expliquer biso moko eloko ni yelaki précisément vraiment parce que tout trouver la maman na République démocratique du Congo maman maloba wa mboka na yo ba téléspectateur ba internaute sinon so bazolanda na minute oyo en tout cas bonjour bonsoir abandeko nyonso oyo ozali baku ya kolanda biso na émission naza na kati ya Kinshasa mboka na biso nayelaki problème ya matanga nabungisaki ya ngai mama yango nde ememaki ngai kati na Kinshasa vraiment okomaki na Kinshasa na jour nini en tout cas naosala déjà au 10e jour déjà yango oyo banda nayaki ntango nakiti na Kinshasa après nakendaki Matadi nande mama akufelaki na Matadi o avandaka nde na Matadi me nakitelaki nde na Kinshasa awa après nake Matadi non mama abelaki vraiment aumeli na malade mama aumeli na malade abeli mwa mingi azalaki na problème ya sucre azalaki na problème ya sucre eza kotingisaka ye aire moko boye eza kokoma mwa bien aire moko boye ça va mais bosutwa kaka eyanduki lisusu eza kozala bongo tellement naza na grand frère na nga abelaka aza na problème ya baneur ya motu alors soki kaka ke yaya asali rechite mama mpe nzoto eningani sucre mpe ebouge ouais donc eza kosalelaka mingi bongo ezalaki koaffecte vraiment makasi donc mama aumeli na maladi ya sucre après eyaki kosala ke akweyaki
akweyaki autaki kozwa traitement comme d'habitude azobima na hôpital asali fopa na escalier akweyi aye kobukana mama abukanaki na genou là c'est genou na biso esanganaka na genou abukani awa esika tolatelaka montre abukani mpe awa to abukanaki 3 places siko lokola azalaki déjà moto ya problème ya sucre normalement kobukana na eza déjà bapota bato ya sucre vi age mpe akomaki nango na kobukana wana ebalanaki te alors akotaki na hôpital mpona kolandela traitement wana ezwaki temps asalaki presque 10 mois na hôpital mpona kolandela bakobukana wana abukanaki alokola aza so moto ya sucre kotraite moto ya sucre oyo age epusani mwa moke na kobukana lisusu donc ezalaki vraiment facilité mais nzambe asalelaki biso grâce ayaki kokoma bien babimi na hôpital donc babimi na hôpital avandi kaka juste 7 mois kaka avandi na ndako baye kolongola nsima babiloko nyonso tu mais azongelaki nanu baactivité te ya kobima kokende église parce que azalaki mama pasteur donc atika lisusu kosala mpenza mosala wana te aza kofanda mingi na ndako mpona kozelela defo soki makambo nyonso ekota bien après aye kosentir nzoto bien te neti mwa bamalaise bamemi kaka na hôpital moko eza juste na entrée ya ndako po basali baexamen esili munganga wana alobiki non bakende te balala atalela epoka wana ntango balali mokolo wana elandi wana alamukaki na ye très bien likambo ya mpasi ezalaki te bakisi nani ebimi ya baexamen basalaki ye bakomi bakisi esombami abandi mpe bakisi wana mokolo oyo elandaki wana yango nde ayaki kopema donc na hôpital wana tolo basali ka 2 jours 3e jour yango nde atikaki biso me bakendelaki kuna kosalisa examen donc na mokuse yango nde mwa lisolo ya mama yango wana koma molimo ya mama merci bandeko balandi nyonso Lola Masolo TV toza na bino branché boyoki mama makambo nyonso oti koloba oti koperdre mama oyo abotaki ye nde eza ligne ya raison oyo esaliki akita sur le terrain. Personnellement ngai na présenté mes condoléances nange pa mama mes condoléances. Ok, alors bandeko nyonso oyo bazolanda oyo bakozwa libaku ya kolanda émission oyo selon bacommentaire nde bokocha boprésente mes condoléances na bino epai ya mama ekosala vraiment elengi mingi tokomonaki boza na biso vraiment au cœur toujours mama moke mama à part likambo ya mama ndenge akufaki eloko nini lisusu ezalaki nango oyo batéléspectateur baki kolanda mpe bayeba mpaka yango bon presque eloko eza nango te talaka voyage ezalaki voyage moko presque olika likambo ya liwa ndenge esalaka vraiment ezalaki facile te nayoki mpasi oyo bandeko bakufela baparent bandeko bakufela mama bakufela bapapa nayoki yango vraiment kati na motema na ngai namoni ke ezalaka vraiment mpasi makasi tobungisa deja papa si akufa mwa kala totikalaki kaka na mama alors ntango sango ya mama eyelinga na matui nange eyokanaki lokola kake donc toyebi ke liwa ezali biso nyonso tokokufa na biso un jour mais likambo yango ntango eyaka vraiment esalaka biso neti mwa ndenge moko boye mais baconseil ya bandeko ntango nyonso bazokolendisa ngai kobenga esalaki ngai bien makasi bazokoteya nga esungaki nga makasi yango nakopesa merci mingi na bandeko nyonso basoutenir ngai basoutenir biso kati na libota mobimba na moment oyo touti kotraverse période moko oyo ezalaki très difficile ya kobungisa ya biso mama Sabina Pemba Ngoso oyo tokobosanaka jamais na mitema na biso mama esalaki biso pasi en tout cas bandeko merci na
bandeko nyonso oyo babengaki nga na telefone mingi mpe bazwaki ngai te obengi ozwi ngai te antuka bolimbisa ngai trouble ekotaki na mutu na ngai kake na matoi bandeko mosusu nakokaki koyamba bino te vraiment sorry bolimbisa ngai bamosusu mpe batindaki bamessage namonaki mais peut-être que temps ya korépondre ezalaki te antuka bolimbisa ngai nayebiki kozalaki kosala nyonso wana kaka mpona kosoutenir ngai kolimbisa ngai eza mpe na bandeko ebele bazwaki temps na bango ya kokoma na ndako bisika na fandi bayaki tozalaki na bango antuka merci beaucoup na bandeko mpe bakokaki te mpona situation toza nango na mboka ya bakorona oyo moyen baya eza te antuka bozala à l'aise baapele na bino baconseil na bino na nzela ya singa nazwaki yango vraiment au cœur antuka merci na bino nyonso mokeli na biso ya wazungisela bino ya mingi mpenza merci beaucoup. Comment est-ce que vous voyez qui en nzela ya matadi? Ah, nzela ya matadi oui. Par rapport Par rapport nzela ya matadi na trouvaki yango bien parce que nazoyeba na kala banzela matadi tozakosalaka ba 2 jours outaka kisasa kokende matadi ba 2 jours na mosusu mokolo moko na ndambu me matadi ekomi nango olongo kinshasa okoma matadi 5 heures du temps okomi na yo soki mpe mpenza mutuka wana aza mpenza ba 4h30 mpe bosi bokoti au moins ke bokutana na problème na nzela baembouteillage accident babiloko bongo ekopusa bino mais ekomi vraiment kitoko nzela vraiment bien ke bakote mosusu toyebi kaka Afrique donc bakote mosusu mo bambilinga mais en tout cas nzela vraiment ça va donc okomi na Kinshasa na 7h du matin oza na besoin okota matadi okokoma matadi le même jour. Sikoyo famille ndenge omelaki kuti libota ndenge nini bayambi oui nakuti libota malamu nakuti bango très bien na kati ya pasi kaka ya kotungisa mama donc tosanganaki kaka na bango elongo na bandeko nanga bautaki Angola baye tosangani donc bandeko bautaki mwa bisika ebele na Kinshasa awa na bamboka bisika ebele po mama azalaki na libota na bango yende a clôturer na bandeko na ye ya basi bandeko nyonso ya basi bakufa atikali kaka na bacousine na ye bazali mais na bango moko ndenge babotama bandeko nyonso ya basi bakufa donc mama na biso nde akufi mama ya suka voilà alesiko bana ya bamama na biso wana mosusu basi batika biso tosangani yapi elongo donc ezalaki vraiment mawa ba émotion tokomokanisa susu bamama wana misusu eza facilité eza vraiment facilité. Ok, merci. Maintenant tout le monde conseille d'aller de retour à Matadi ça déjà na Kinshasa c'est que mikolo eza lisusu ya militaire moni oui mikolo esili nango mikolo esili soki yawa asungi en tout cas na semaine okaka nazozonga le professeur alobi na kokozongela boye te naza na mabele na ye donc yango abengisi ngai tokutana nde naye korépondre na invitation to appel naloba yango ya le professeur du foyer congolais Christian Sango. Ah voilà. Talaka oza na kati ya mabele parce que na minute tozoloba beba na Irlande bakomi na posa ya lola na bango babi Irlande mbongo eza lisusu te parce que mbongo ekiti na Kinshasa mpona moni na yambi natali kaka moni super mami Gigi abi super mami Gigi abi alola na ngai aza wapi bilubu ezobetama me moto akolia aza te super mami Gigi bambote bisiko ozali donc nayebi ke yo oza lilele na mboka na yo voilà sikoyo beta masolo na bana kini ya suka eloko nini osurité mpona baye nyonso basoutenaki yo na funérailles ya mama bato to basalaki soutien moralement physiquement spirituellement souhaité bango nini parce que na mode tokomi na biso na suka en tout cas ndeka nautaki koloba yango déjà na bandeko nyonso oyo basoutenir biso na liwa ya mama de loin de près en tout cas na pesi bino nyonso merci
ezokopesa nga makasi ezopesa ngai force ezokozongisa ngai ke nayeba ke ngai pe un jour nakotika mokili oyo wana eza ya mama ebongo ya ngai ekozala ndenge nini. Donc en tout cas merci na bandeko nyonso nazoyeba te nini nabakisa na likolo ya merci mais mokili na biso ya Nzambe azongisela bino nyonso vraiment ya mingi makasi. Ok, merci bandeko nyonso ya Lola Masolo TV. Tous on a bino de cœur, vous qui ba réponse nyonso ya maman, cause ni sala kita. Bah merci na bino pe sur la chaîne, vous soutenir la chaîne, abonnez-vous massivement. Tous on a bino même morato pe ça bino toujours ba biano na ba bituna oyo bozara ngo ba posa. To comme na biso na suka émission. Merci pour le soutien et abonnez-vous massivement sur Lola Masolo TV. Papa Mambo de Diblin, Kolo Kitendi, Ndoki na Koko, Ntatika veste na défaut. Depuis Irlande, papa Mambo de Diblin, bote bisiko zana libota mobimba, donc zana bino de cœur, super mami Gigi, baobi il est inde makambo, bote bisiko zali, na mon chaîne donc abonnez-vous massivement c'est super mami Gigi, makambo pe zali kuna donc tozali même moral. La 10 Madiela, merci tout le monde. Papa Romain na kata Cordov, donc papa Romain bisiko zali bambote belé, le professeur Azawana, Bokoma, Otinda Bakombo, le professeur a reçu Sabino toujours dans Bandeko Nyon soit Irlande, vous a branché Bambote Bisika Bozali, Bandeko Nyon soit Europe Mobimba, pourquoi pas Afrique Mobimba, pourquoi pas Asie Mobimba, pourquoi pas Océanie, Bisika tout Bozuli Bakwe Rolanda, qui sont les précurseurs du foyer congolais, mon Asuka Malobali Boso, Bokoma Bakombo, la Bino, la Bakata commentaire, Bobenga numéro Zali Wana donc. Toko se pelisana, toko boakana, banga donc tozana bino même moral branché. Dès que comme na suka émission, tout le monde a proposé na te mon vieux nangai donc papa Robert Niembo. Papa Robert Niembo moté ma maman Honorine bisika bozali bambote belé bala bosembo donc tozawana. Ouais to comme na biso na suka émission, to kutani na prochaine émission pour profiter maman. On va voir que le malamu, on va battre la maman de là, il va la malamu. La chaîne de Lola Masolo TV sur YouTube. Alors abonnez-vous massivement pour être connecté. Nani Beti Bondakuna Lola Masolo TV. Nani Wanda Lola. Tous abonnés. La chaîne ya Lola Masolo TV. Lola Masolo TV chaîne Motonuso Lole Yabiso Boko YouTube Lele Voilà basso matoye s'abonner na YouTube Lele Toko takachine journée YouTube bandeko Masolo kitoko tokota Boutique d'habillement Charlie Lubulu d'Istanbul. Bandeko bino moko bozomona misu na bino témoin tala biloko ya kitoko bachemise ya bien makasi mpona bapapa mama na ngai tala biloko ya kitoko bamama boza wapi ni ya malunga ya valeur na baseur oyo balula molato batantine ya kilo basere ya poa tala bilamba ndenge ezokolengalenga bandeko bobenga Charlie Lubulu ye oyo papa na biso asungi biso makasi tala barobe ya mariage ya valeur mama biloko ya kitoko basoire ya kilo abenwe bakombazi ya mikwelwidie bandeko tobinga Charlie Lubulu d'Istanbul
Numéro na yango wana s'afficher tala ba jean oyo tolingaka bateni ya bapapa ya malunga ya valeur bapapa oyo balula molato bapapa oyo balula kitendi bobenga Charlie Lubulu d'Istanbul pour passer commande na yo. Après quelques jours okomona biloko liboso à portanda. Numéro na yango na bandeko bo hésiter te bobanga te partout bisika nyonso ozali dans le monde entier. Ndeko Charlie asungi biso, ndeko Charlie abimisi sekele libanda tala biloko ya kitoko abenwe bima bimbote bandeko tobenga ye oyo Charlie Lubulu ye oyo. Avec Cross Agence, faites vos transferts d'argent de façon simple, rapide et sécurisée vers USA, Canada, Brésil, Europe, Dubaï, Angola et les deux Congos. Pour plus d'infos, appelez au +1 253 292 75 59. Avec Cross Agence, pour plus d'infos, appelez. Pour les États-Unis, contactez Cross Agence au +1 253 292 75 59. Pour les Canada, +1 514 557 31 51. Pour les Brésil, +55 219 798 242 25. Pour l'Europe entier, +35 38 764 31 520. Pour l'Angola, +244 94 956 495. Pour le Congo Kinshasa, +243 82 22 72 848.